des informations politiques, religieuses, sociales, économiques et diverses. Puissance du parent on aime Tata Afrique, Tata Europe, vraiment tout le monde va y du parent de la fin du pays, balbal la chambre, Tata ba journaliste tout ba bébé bon nibola la kitoko, Tata na bino du parent de la fin du pays, ça la nema kambo. Vraiment pena na ebisa bino du parent de la fin du pays, a rotambole la bino na jipa ko kende o la bino président Zorobabel, président pena président qui kedo kangi monde entier ba tout bazo comprendre que président Zorobabel nema kambo charge. Vraiment bokoye ba nyonso botunaki boko sentir na kati ya émission Jiparando. Vraiment pena mbote na yo président Zorobabel, président batutu bazobanga babio komoko tatina basaba ba mabele ozoli modoki mbote na yo. Mbote Jiparando. Boni ba santé. Très bien ngolo nzambe. Boni na no santé ya groupe toye ko tala awa. Groupe ngana lo belango te soko yebo seko sentir que santé groupe déjà bien. Vraiment toye pena na répétition to santé yanga mona pale nzamba zo batela na ngolo nzambe to kenda bina. Parce que président ko tala pena batu groupe belé batu belé vraiment boye. Pour s'en charge na bango na ndeni expliquer nga pena. Ko zala pena na bango bongo. Ça dit ça Saint Esprit kati na moto. O kamba ituluko batu wana il faut bonzambe kati na yo. Bonzambe so za na bonzambe te on sentir bina ke ba yanke bazawana baku ye bakabina ndoki musubi bazawana mais esprit no faut ça dit collab esprit tout ezawana. Voilà. Ça dit faut Saint Esprit kati na moto. Surtout que pena to zonga président lelo du parent no la fin du pays ya mbio lelo faut expliquer biso pena bien ou to banda pena boulot yango. Lelo ni pene salaka nanu travailler boulot ya théâtre tie comme lelo boye na makambo zo bimisa lelo o batu bandimaka teke yo ko bimisa ngo mais makambo zo bima expliquer biso peno bandango ndenge nini. Ça dit Zorobabel azalaki moto moko boye na palais soka fande na ye na banchik na ba église na sekisaka ka bato na yeba ke na catholique Saint-Martin ezaki ba le 24 décembre ne de salaka ba biloko ba Noël wana ya Jésus ngaso ba na tsanga mingi meme so meme ngazaki ya comédie ya nyama puis ngaso goût ya théâtre na bandi théâtre na 91 dans 2021 on a fêté 30 ans de carrière. On a finga na TV na ba méchant fort vraiment. Ado yo momo na pende ba finga quoi. On a yo ka ko bona yo ka te Jiparando. Parce que ça la inde. Et ça la rafo. Ça la rafo ta so ba film bonga na kuta na monde théâtre na respectera bango. Voilà. So ngale lo pe na komi vie ba petso ba lelo ba boya na ba ngai. Ah. Donc yo mo yebi ko komi vie. Mais komi vie 30 ans de carrière. carrière. Za pe na bana na yo. Na bakoko. Bakoko na niveau à télévision. Vraiment tango salamaki bongo. Dans na 91 na bandi masolango comédien Mbila. Na tsa bakoko na ngamona tantembi na kona balo 600 nga batu. 94 wana ozaki no te ya badei ya bibende. Ya badei ko Mbila ko bitambola tamona banzela ndo tomona batu basala ka ngana leka na nzela wana. Maître Baïzana. Talaka leka na nzela wana. Et 95 6 ba ezonga na groupe mo équipé ya papa Nzoka paix à son âme via kenda déjà tikabiso na bi azan le boka mobile nzambe tata mais l'équipé ya yona 97 98 ba président qui cita baza wana ba phénomène esobe ba président Mundweri to wana bango déjà wana to jouera na bango de beta mais vraiment ça va mettre pas bo jouera na bango mais dans sens que bango nde bazuir te groupe na biso bango nde bayaka donc président qui cita za équipé ya yo bayaka nde ba mettre pas bayaka nde siko pa na biso na cadre ga avec to na to na ba vrai banzele parce que balela banzele fa na kize batu balela banzele mais ça dit bika na époque wana to na ba jeune ça dit un groupe mo dans la cité mais dans banzele ba danser voilà ça dit veki sita ya déjà voilà. Parce que Yota a déjà le président qui cite na TV, na ba la die sobe na TV. Ouais, on na télévision, on na télévision ba mettre. Moni bango sko boy, bon mo. To sala déjà na bango, maki ba jouer contre fan na bango na beta na bango na parler du peuple. O liaka na bango. Na liaka na bango déjà. Voilà. Bo so kota de na na zara na chi, OK. Nga na bango na chi. Et comme si on a niveau mon président Mundweri, paix son âme vers Tika Ibiso vraiment, mais il y a un boka mobile nzambe tata. Voilà. Vers Tika Ibiso. Président Mundweri comme ba tamowe, soki abendio akeno sko pa na nouvelle oyenge. Abendio akena nouvelle oyenge. Abendio sko numéro comme des moto ngene numéro akei. Ton numéro question na batata na kipe ayo tika ngamo na ke. Voilà. Ce que bien on va tout baser là. Yo mon pote jouer encore sur la terrain. Voilà. On dit que c'est réchauffé na ngana bi na aucun. Le champion déjà na aucun. Voilà. Ba fi balongo. Et salama bongo ta ba fi balongwe
biso de kota lisi boy te biso de sala ne lisi boy ça dit ba feta ba yé ba benga biso bato to zaida na bango réunion pa ba vega ta bo salango na beso betu bazala do wana bakolo nango nde bango bakolo nango ça dit président Mundweri phénomène sobe président Kisita na ni te na nani vega alors yo biso ba mbolo c'est le gars était bato mso na to joana bo bana kato ki vega bango foto banane masolo voilà ça dinga ba vrai mbolo eta banana bandi groupe tina longo na zai mo konzité mbolo mais par rapport ya ko sekisa mbolo influent ah ça dit voyage tout fonga na kende liboso mo ba Holanda ozaki déjà na makambo fiki sitazo kanga ne azana bazo kanga OK matadi kikedi kene nano biso groupe ya sima mbolo influent ba tindo bongo poani yo mondo banga to mo te ba vieux ba ko oh et toi l'idée il on soit qui déjà avant biso ya bo ça terrain bien et biso qui on va dire un groupe en loyal pour on va succès avec diffusion voilà tu parano on succès avec diffusion na sala succès de loba mona nyao na loba mona nyao loba mona musala kete kikedi bina ma bina ekushimba te no OK beta no pene logo wana po batu basengi yango pena vraiment batu basengi na mwana nyao na yo ba mwana nyao te yo ba mwana musheyeke wangana sobe to ko bakisengi to ko bakisengi so mbale yo ba mwana musheyeke te na yo ba mwana musheyeke vraiment ko comprendre tala bata wana ça na comprendre mais ngaka déjà oza succès avec diffusion so enga na beta biloko wana ba petit tout baza na télévision bana banchike ndeti ba petit nini awa yozo coach anga na monde wana to na obanda makambo wana ba petit nini kasi promotion yoti promotion ye na bambanga oyo vraiment to kokota na mamba promotion mais to yana na makambo to ke nango to ke na mamondo to promotion na ko manquer bato oyo o bazo manquer ba vie oyo parce que ko tola sko carrière tang yo bandi pena na ba veki sita o bandi pena na ba ladi sobe tango bandaki pena siani yo mo o comprendre pena na simbi makambo batutu ba comprendre pena ki kikedi azawana na ba vie ba obeta parce que na ndenge ya relation oyo zaki na ngo wana na lelo yo ezandeni différence ezani na kati wana ota pena ke kune alaki bosola et alel ndeti famille boliaka bomelaka mais ce que na lelo yo ta musu mambo wana ezalaka suste expliquer biso na lelo bo banga mingi tone exactement par rapport à Ngaboye, qui lelo, na kala qui lelo les gars. Qui lelo les na bien. Qui lelo les na bien mais qui lelo ko cha secret boyete. Et sika ba qui lelo eza. Oh banga. Mais série wana ezaki ke yo zwi siko tiki pe boye président ki sita Simbia Meli yo po yo Meli. C'est dire qui lelo na lobi eza bien par rapport ya qui kala zaki na zaki mwana na sama ko la batu. Voilà. Ah ça dit succès na nga malgré na zaki na makambo mais on senti que ils ont étouffé quelque part photo le bateau clair ils ont étouffé par rapport à nini ba ko bengo invitation mo kende za te par rapport aux artistes engagés voilà ouais aux engagement pas de faut senga na nzela tout ça là mais lelo yo ça dit nga mo na zwi chari voilà et donc succès mo boyo nga mo na tinda siko nga mo na commander siko au sala boyo différence na yango à part wana différence na ba différence c'est différent yo ka to ke no différence siko ça dit succès de salara battant wana on est chiko zarate ils avaient un succès mon boye bah Orlando déjà fou là-bas tout mais faut boire libanga $100 ça passe faut se la racheter à niveau groupe de so dit ba président ba okena production ba fait 4 le mo loko moi $20 que les gars ba 20 zala oh nga ça influente ba voyage tout ba 20 mais c'est wana sko po mona penage président nani azana mutuka pasi yalega ba tu biso ba pera da mituka ozaki déjà na car ngate nga ba président ba pera mituka ba président wa yo zaki na makolo piéton le on a plus de piéton quand tu pousse mais si ko tango wana makolo ya jeku te makolo ya jete mais que nazoki ngolu moko vient nga utimi kili voilà tango aye vient nga propre utimi kili Douglas tango ayaki na car tango katikang ndeso ngana comme ko gagner na car na list boy na gagner na car mais na zambolo mbolo voilà na gagner na car mais ko payer boy rien parce que tango ekomaki na temps oyo yo sali ya yo moko groupe banani bapesaki yo idée wana te omona minute esenga foka yo mosala ba so ba idée te yango na te ya bato baolonga ba groupe na bakanda so longa groupe na bakanda eza passe pour simba biso le benake esprit monka ande tokendaka nzonzi moto oyeboye bakonzi balingai nzonzi nga te bafashe bapesi météo suspension biso toye batombokeli biso
okika ndako fana ndako to comme ndako expliquer ye météo gatana nani météo gatana mpio afin si bon abia to meka na bo to meka na nzoto te yoko ozonga na yo ngabito meka nzoto fait dévorant fondateur tango mekiango tato mekiango to bandi makambo ngo tant tu sais météo président pour tout banque président voilà ndé mamono kendega zo kenda bien tête mais toi tika na bo ngaki na ngai na mbinga ko apôtre na tongi fait dévorant na tiki pa météo ngana kei voilà ndé na kesa la list boy rénové beti list boy rénové na 2005 na longo list boy na 2003 2005 na c'est que list boy rénové signé na tout pour ça là-bas au signé pe makambo te yo so mpoka la tanga na c'est list boy rénové ok na list boy l'esprit bango 4 nga zate maintenant za komba ba ta profiter na moto wana voilà vrai yombo so elatinga sous na 2005 fini sous fini nga vraiment na zwinga mo oh maintenant ça na kombo na mo rénover rénover ça déjà yasika voilà na so rénover ki kedit c'est ki kedit ninga zala ki ta yesu ke na lolenge mususu voilà azala kana ma yeli sous na ndenge alors on dit comme liste boy wa en 2010 na tika rénover ki kedit na changer ka kombo ya rénover ki kedit kindoki en 2010 maintenant chanda kombo on a tiré l'hôtel ma tension parce que kindoki yango yozolo ba kindoki pour to ebike musana bino même si ba musicien banani sengaka fo kindoki pe ya molili c'est ko signaki pe akosaka bino ji parando mais mwana kizate akosaka bino mission moko dans la succès à simbakisi les comptes ba mission tout yo simba tene ba simbakisi na to vérité comme des morodana qui akosaka bino to ngana na moto bakosaka lukuta nzamba obeta bango fimbo parce que lo ni sala et sala ke elo ni sala ke o mérité donc makambo nyonso zo sala oyo kanga eza bon nzambe na oza kati na ngai sokoza na étoile ko ata ba etufango ba finio lelo tenzale au simba mais ngana obombelo te ngana tambusa pe na micro partout ba bi moto vie na yo moto papa na yo papa na omu yombe gauche bande ko salela ya yeza kita musu ya ba yombe mais yo pe no ke signer moto ti côté kuna ko mo kata na lamba mitudo o santi pe na ke o kat bakati yo mutu tout ça donc photo ke petolo ba pe ngana vie goto ba moto ngapela mukongo yo kundi siko viende ni ba yo komi na champion via zo mona na lisusu te komi ka kikedi wana champion du Congo ba 20h ba ozela ka kikedi nde bandoze la vie comme ba mozela yo so batune ba comprendre ma moto ngana za lever le rideau vie wana via tindanga na banda concert afaya matana podium koto zogi esko moto na zo te ça dit on est belo tout na kikedi na ke bon ça terre pour son na 6 via beta te mais que côté moi biso to buka lokuta te côté pe na yo kendaki nde na bo vio na lokola ye abeta ka chaque jour bazela ka ye ngafuna nyata vio na ke ibe moto ngale contre fana kumisa ka vio na nga gauche nzama pambole sika zali ba vio na ba fulinga nde nga go fula bango te na go benda be gaz te mais vio na ba fulinga makamu na bango yo zwango te ça dit ba fulinga par rapport na ba temps au public banda ko zela bango ba tienga na banda ka skoli boso na bango donc na obligé na ko batela na nga avant ba etala bango so ça que connaissante ma bé mais ce que côté là tant bébé président na champion du Congo na côté sur ce qu'on a mamango babio pe qui so simbele ki makasi kotala net na bord na yo bandaka e ma Sophie babi ma Sophie wana pena mama na nganga na yo ye wana vraiment ma Sophie wana to boya kango te sadi wana ba to benga ngo ebi ne sirene betana babari ça dit appelle les ayants wana ma Sophie pour ba renouveler qui des bandes font ma Sophie gang c'est ma Sophie on tele na yo yenda benga ka ba tele na yo boya qui dalinga banda ye mona ma Sophie ko azo benga ndé tele na yo ko bombela biso tele na yo ko batutu ba lobi pena ke kandolo padu kandolo na chili wana padu kandolo na otala maître ba izana na otala pena die mobiala mobali ya mama Olga balobi pena ke yondo za bo solo la pena na ma Sophie wana pe ma Sophie wana mutazo fula yo makambo padu kandolo ai ma mondo kendelango voilà maître ba izana yebi die mobiala pa yebi baba yebi na likemba puis vient mo bena fana zo kemba ma solo ka za manesa bana simba vie penza ba wana msu wana ba padua vya banga moto fort yango e pesa ko zo ke simba na mama moto te ko simba le ba komba ko te simbi apamba to simbi pena ma Sophie sa moto kisi za kwa na tendo
Ba moto sans. Ah, ba moto sans. Qui mo lobi sans moto. Pamba moto. Ah, pamba moto. Donc zanga moto pena moto za te mais nakamboye. Nakopa pe ba noko sabiso ba de la forêt ba na kisite ba wira no mona ba na kisite. Yo ndo confirmer ngo bongo vraiment. Papa niveau na beta malo so mona ngote. Mais ba bio za kana nzele ya muta kisi mama nganga. Asokola ka ba tout ça. Na parler maman chatinte la walongo la femme sinzi nganga nzambe. Nganga nzambe mais ba bia sokola ka batu yango zo sokola yo moko yango zo kanga makambo. Te yesa di aza prophétesse. Talaka de la forêt papa na biso we ranson abala monsala nzambe si de chimam pa. Yango yo po bali. Et puis ça mila ba musicien ka mon artiste moko we azwa mama pasteur. Après yo na ba comédien pe ça mila kikedi azwa mama prophétesse. Ya solo pena mama prophétesse to mama nganga. Mama prophétesse. Au niveau ba olobelela ngo babiki kedi tshomona ka ya zo fula mabongo ye moko ba tshaka ina base bazo sokola ye. Mama zo sokola ba tout ça. Na lobiso ba étoile na yo ba etufango. So ba fina makamuna na yo yaka pa na ye a peso sinzi. Makamuna to kozonga. Ezapena sinzi azolo ba bon sinzi. Sinzi c'est-à-dire quoi ba ye ba rapé. Ta mère azolo ba ta so mobali na ye moi c'est mobali mo succès zali. Tango ezali. Ndoyate. La charité bien ordonnée commence. Zela, s'il te plaît. Ngana akota nona makamna yo te toke no calme. Président totika no ba vantier. Olobi bien. Sinzi elingo laksa nini. Émission Djipara ndo foko landela makambo tout. Sinzi, mama pesa sinzi, c'est-à-dire quoi? Sinzi kitoluka mwana muntu kaluta. Sinzi za nzete. Bonne église na ba pike beta muntu sinzi kitoluka. Kasi te nzete za lokola barrage mo batela Djipara ndo na vina ago bongate. On a comme abi sinzi kitoluka mwana mutu kaluta nzete on est quoi ya mwana mutu aleka za na cadre bon ça dit ba kanga toile no ba tufa ba ça ba tela on nzete mo barrière mo boywana so yo mo peso betela pena kata loko ane kita yo leka yo mo zo confirmer pena ke mutu nyonso ko ya pena pa mwasi ya président Kikedi ya rejoindre pena sinzi oh menga mo yo de ma mbongo so aujourd'hui de ya sinzi ko bongo sans sinzi mais ce que côté yemba le nzambe on a yemba président yemba le loko ça dit bon nzambe vraiment boya. Mais président, Babi oza kana création mon groupe na yo ezaka création nini? O ebenda pena makambo susu à part ma Sophie. Yenge Kuzulu, Yenge Vantoto, Yenge Kuzulu, Yenge Mukumba c'est moi na PVA, ya longo minti mikulu bakaka basisa, senda dula. Président na kisa makashi ya. Obana ba yenge banini président lo baka pe vérité. Yango moni bazo bundisa yo. Eza ba ke Kongo ba président. Surtout que tozonga yo na konzo boyela kanini. Yo na konzo boyela kanini. Na konzo président konzo boyela nini président konzo boyela nini nga yola loko na mutu pena comme si konzo aleki na makambo yango na ebite yo fuluka oh on dirait comme si yo na konzo ezobela te konzo aleka ko na ba affaire tonne azana do yo yebi président konzo mambolo bate ya non président konzo mama sinzi mama ni okazi sinzo kreno so disoko te merci ko ngana zo yeba ke président konzo bosala ne bulo moko ka musalo yo sala yo ya sala parce que mingi bosala pe baseni ndenge moko parce que to comprendre ka te nani ayibaka ya nani pe yo na ye konzo boyoka na ka te zaka nini naza eza pasi keda kangsa comédien mo ennemi moni ngande naza carrière artistique na banda na bandiango na na kangsa comédien mo ennemi te et puis ba comédie belé autant à combat comédie bato na bana bota na mona ye konzo na to kutana pété non tala payer na TVT non tala pe na TVT natala segango segi konzo tala ngoso une fois mo boye mais so tala une fois mais otala une fois otala fana na ndako tala bo ba finga papa bango oh ama bana nga bazi papa ba fingo zape ba finga papa do yonde papa na konzo papa bante papa bango papa bana nga na konzo ko do président konzo azo finga nde papa ya bana na do yo bana na kota ndao na kuti bana batiango se konzo bana mamo na mona ete oh aye bona na kota nte mais mona seki konzo bena ba komyango wana bana ba otala est-ce que bana ba yoki ote papa ba fingo ba finga ne oh bon balongo bolongo na pona ate ba finga oh bana ba ba fingo tilo na batiango soutien na ce que tant otala ce que yo moko pena en personne etaki papa leader pe makambo totala pena bango esala ka ondeni o mo teke doki makambo eza wana ce que ozotala ke konzo azofinga yo mais tinga yeba mamona te papa nanga Djiparano okotsa mamuna ete ya ofinga ndeni nga bana ba comprendre ke a ofinga papa bango bana ba longola bana ba longola tilo na tala ete yebu no na mona ete pesa na ene mote do yo no mona konzo te no bana botama
Ah, bando botama. Banda ya botama na mona ete. Ya mona ya. So totali mba manzaka bazawa na so mona manzaka. Do yo ndimi Ngana po mama petit na. tela ndeto signa na commune pona manzaka. Po petit na yo. Petit président manzaka. Azada président. Donc il petit coup de président nga manzaka respect na pesi mbote. Ah. Na pesi président manzaka mbote. Et puis na ba niveau lelo ba niveau manzaka ba to likolo bongo otilanga otsa de temela. Na babi yo pe comme so za na bana pena ya ba kilote. Nani? Que aux yeux pe no tikeli bana pouvoir ba travailler. So pe na to longoli yimo ba makambo na pesa ba makambo. Ngane na lobby se ba to ba lobby. Tangana na génération nyonso. Hein? Ba génération oya ba no to ba yeye ba yeye. Babi yo la kisika mutaye ba ni mingi pa na yo zaka pita. Na bika tangana na génération oyo nso mo ba yeye na legi ma vie na succès. Tangana artiste legi ma vie na succès. Azate. Ah papa. Wana yo confirmer ngo tabana. Ba tu ba lo mo tangana ma mtalegi ma vie mtalegi na succès. Quand Sentia na enégal le Sentia. Na legi Sentia na succès. Tangana bango jipaka no posala ba polémique pour la terre. Surtout que na mibali na memona ba o balongo na memona bienvenue ba Richard ba navigateur ba Mateko na ga likolo parce que babi balongwa ki po nini yo zo so sa ba bien te babi yo ko motambola na mintuka ba cher bango ko tudor bazo lela ka tout ça ya moni ke sengeke bango pe ba sala plan na bango ne baso ba sala plan na bango ba to ba tamala mintuka te baso ba brouette baso ba pousse pour ko baso mintuka bana na ba olongwa siko président différence bango ba na ngande bolongo ipo na ngana so mintuka bino nde bosala ba groupe boso ba pousse boso ba brouette pour ko ba monoka na camion ya yo betu ba olongwa président c'est olongwa yo moko mo pano ba on tout ba ke président siko différence ya la nini entre marambo yo zo sala sikoyo na o ba bengi théâtre différence ya ni ezaka eloko moko to ko ba ko sarate ezaka lomo mais sauf que biso to ko pesa moi privilège na eloko oyo ba congolais balinga mingi voilà ça total kita théâtre nso kende mingi na comédie voilà moi drame ezali moke mais trop de mi pesa na comédie ça dit ba nigérien ba yena tragédie voilà ba yena trop de mystique ba suspense ba tension ba boyi maboke ba kena karashika voilà neka so zoro ba na pola fanda bi mais maboke ngo silasi maboke silingala maboke silingala tenda songa nena osonga boy lingisa ku na pita mwase ya ndoki tana osonga mete na yela bango so na ke fana na tragédie pour que na récupérer ba congolais ba zonga na théâtre voilà na théâtre ki ndoki ya mo théâtre ki di bono nga ba kindoki tenga na ba kindoki tenga bo nzambe so muta se compara na nzambe za ka diabolo yango na tsaka yetro mais babi na ndenga vrai na ndenge pena ya vrai to ke pena na page babi yo pena vrai ndoki ya solo ngabe na vrai ndoki sa pena ba kindoki pena kacha na za pena vrai ndoki na ko saka bino teki ke di pena vrai ndoki mais malheureusement kindoki ya bato mosusu na ba legelinga président to uti pena chez yo to to zo pena na palais obi na nga jeep na pesi mama manganga babenga la pesi bizu babenga masha ti manganga so yo mo mona na pa na pesi me bizu ngana pesa nganga bizu c'est na vrai nganga président ko tango talaka à part groupe na yo tango tala ba groupe wana groupe ni oyo mona penaki te groupe oyo pene beta pe ya ngai esi nganga na fonctionner beta ya ngana na jango te ko zo beta ya ngana mincho vraiment na ko moni mutaleki ko sa mo te pona se pesa bino ngana obeta nanu donc obeta ngana monte mais ba groupe esa bien tango yo tanga pe o tala pe ça la rapé bien on peut ça mais ko beta ngana te na pesa mo chance te parce que tango yo tala baladi esobe basaisa yo zo banga te ya yo fingisa bato mosusu na tv bamama na pibi babite tika na mama ke na mama mosusu mais yo sko leki président saisa na bite na leki mutu na bia o le mise mission par rapport à bato batala biso tant oh tension de combien on beta sur solo wana te sko président penal la sobe yo leki kana makambo ngana benga ye papa na uti pa na bango na sama kolo c'est yo ozape mwana président saisa hein ozape mwana président saisa oh non za mwana nene mais saisa za camarade la de sobe oh bon ngalo kana kamada ki sitati natama ki sitati ki sitati mwana enfant abi ki papa ala koko na ye papa la yo akoko na mina tamola kana yeti ne natama ndo kama master rien akoko na ye bon so bene natama na sesa ba master ba pire ba master so do renier ça ina nute oh bon le betolo quand yo renier ça ina nute au phénomène so ba yebiti ya ça il comment niveau succès tango yaka niveau système ya ya ça yé ya phénomène yé ba copé comme kangama ba comme génération moko mais on a da président na bino président na bino ba théâtre boss live na bino nga longola wa mutu te nga som tabika za patron a patron na pesi ça c'est mbota patron bon da yé moko zo tabia patron na lolonde
Ngabi Zorobabel, qui est une grande montagne devant Zorobabel, tu seras plané. Yo longolongo nani. Moi me ko chabi champion du Congo, yo nani longolongo. Et ça va le roi de rire. Président qui c'est abini. Kimpukunya. Abiye Kimpukunya. Yo longolongo ne. Vraiment to que non siko. Président, on a une génération ni. Ngai. Génération nous a banane. Génération ngana elona ketaka génération ngana bango tout baza pena soutien. Bakenda wapi? Pourtant monsieur doit bana na ba groupe na génération on n'a pas présé le mot na casse. Tant chose ba bana. Na présé ouais ba présé le mot na casse, ba génération na biso de koto bana, ba pe kuna bana, au mona pas ngader tout le monde ba nani ba koko seigneur. Nous ba génération na ba masala ouais. Do ba konzo tout ba bana no. Ah papa tika mona ba tika mona da fanda ane na betelo konzo na uniforme a couper avec classe. Tika mwana konzo ke ne classe. Papa moi dans les classes, tu on bet things avant na batu. Konzo papa. Yo dali. Mobiala, comment ni otanga sukuna? Tangala wa kombo tanga kiko? Mobiala kutatangela komo moba bia legio. Sanga ba shawe za ngati tipaka ndo ngati olipsaka ba. Vraiment the best voilà. Babi yoku to the best ni atako mabe taka ya sala bina biloko ba roi yoku no commencer ngote 2003 na longwe mama Lisi Boy na longwe Lisi Boy na 2003 bana liboso na jeu mikie ba the best ouais bana mikie ba mo mikie na 2003 siko ngana bino na bino 91 na bani théâtre na 2009 2000 na bani lo ba mo na succès ngana ça groupe de ça fait devant na métro na 2003 bana miso ba the best des best. Vous êtes des best, pas dans vraiment comme singa. Nous sommes dans maboka mapa. Mais maternelle va tenir la porte à classe à l'eau la zone sur ndako ko. Ya solo. Vraiment la présidente que tozonga. Yo zo lukizaka maka mo tali ba génération na yo to yeto longono ba président ki sita to ye. Te wana batata na yo vraiment pena to que tozonga. Phénomène sobe. Na ebisi tata na ngai. Bon mutu nini oyo mona penaka tourna kitoko o penaka. Bo beta na ye. Te ko beta to me bo beta na. Na boya ko beta na. Po yo beta ka. Te na boya ko beta na po. Tondi manaka pour que arna psiki nda suite. Ba bondi manaka ndeti nani yo ndimaka o moni penaka ya ko beta. Andi maka nani président Manzaka. Andi maka na bakimboka zo beta tia bimaki boye na sade o vite César. Eh oui, andi maka président Pharaon azo beta fina ngana kata push. Et qui n'a bien. Et puis que bon c'est pela na Zigura tika no place ya. Président Zigura. Ngasa ba bilo Zigura ta. Ado yo sala ngote. Ngasa ngote. Ngauta Zigura sala asala ki mboka. Ya kindokite. Asala ki mboka ba wela ka ba konzi ba wela ka mboka ba sala ni ba obunda libanda. Mais ngana yena kindokyo ya mboka na biso tilelo na ki mboka na mboka bena ba koko na ba pumbwaka. Nga koti ki ndokine na mboka. Siko tango tab na makati yo pe mutu. Tika ba jeko président. Siko mo zongi jika. Makati yo pe mutu. C'est dit bango tu ba sepela ka Zigura tikila bango. Ngate. Zigura tikila nde bango. Tikila bango ba sepela. Poso yimo azongi awa. Auto ya bona banga ki bazo ba ki pelekeza bi. Mukolo mboka e. Nzo abetenga tout va bien azongi na e. Na pesi président Zigura mbote vraiment. Vraiment président to kompena ko kende na basuka. Vraiment to kena na makambu na yo. To kena na makambu na yo. Elonga ngai na obeta nde mingi makambu na ngamo. Mukoti ka des informations politiques, religieuses, sociales, économiques et diverses.